Eza anniversaire te, eza 5 ans ya liwa ya Papa Wemba. Yango moni présence na biso awa. Nangi naloba mpe mpona Bajaponais, Bajaponais oyo bapesaki mbanga ke tokoya na deuil ya Papa Wemba. Tomona bango na baquartier, mobilisation ya kafu. Tozeli bango baya banda 6 heures, toyebi te. Masuwa ekangami na mai, avion esili kérosène, mutuka pneu toboki, soit bilembe ekauki te, ou soit moto okenda kosenga apesi yo te, mpo moto kosenga ye mpe azalaki na ta aya. Sikoyo boye te, eza nini? Bilamba butu tozosela bino ngonga, boyaka tomesana na butu na omoni bamisere oyo basali berare na bango nde baye te. Eza mpe mabe te. Papa Wemba alamuka te, ata oye. Papa Wemba azalaka apesa aza wana. Me mpo na lisusu monument oyo bolobaki bosela Papa Wemba, monument oyo bolobaki bosela papa, aza héros, toyebi yango. Bamédaille na TV biso to totala na Palais du Peuple. Sisi. Bopesa yango na ndenge ya mikate to ndenge nini? Toza mpe na besoin bamonument oyo te bosala bamusicien lokola ya photo passeport ya moke kaka moto apamba. Tobo Papa Wemba alata nyonso, eloko atikala nango na suka oyo akufa nango eza yango oyo. Papa Wemba alata mapapa oyo natambola nango na saki, na protege yango jalousement, na protege yango jalousement, mpo Papa Wemba alata, mais alata na ndenge bato baolatela te. Ndenge bato baolatela, Papa Wemba alata na ye bongo te. So okumisa Madilu, zala na miti système. So moto Papa Wemba azala na game, yebela mpe position na yo na ndenge bolwako. Toza awa, Chaku d'Afrique, eloko mabanga ezobima na saki oyo. Eza saki oyo elalisaka buku ya lopangu ya Congo. Na ntango bakoko babiso bazalaka na sere Emergence Wana TV atu elinga bandeko. Bokoyoka mpe bokosentir bavoix yango ebimi mibale tin. Emergence One TV, c'est la parole de Yannick Dindo, le fils du roi. Puis abonnez-vous massivement. Chaîne yango nini? Emergence One TV. Tous les Gaulois, tous les gladiateurs, vous s'abonnez massivement na Emergence TV 1. Awa epai ya ndeko na nga Mido awa, boma nazwa masolo ya papa Hervé. Bobanda koyoka tous les masolo politique, masolo ya Bible, masolo ya boye oyo ezosangisa Bacongolais nyonso. Le général Audrey, joueur alata brassard, avandaka na ban te. Bosabonne massivement na Emergence One TV, meilleure chaîne YouTube. Ouais, bon après-midi bisika ezwami bino na mokili mobimba, place bozali na bato baza na mawa lokola biso oyo bazocontribue na mawa, mpo toza na esengo te. Ata bomoni nalati bien boye, eza nango esengo te. Ouais, c'est Chaku d'Afrique, moto aleki monde entier na mbanga, azala banouveauté, maloba koleka zelo na quartier Bisengo, mobala 16 mètres. Landela ti, landela yo motala géant garçon élancé. Yango toye ana ntango oyo, place toza na Matonge. Matonge se Matonge, ye moko mpe bokula alobaka yango, Matonge se Matonge, mpo atalaki ntina baparent, amoni ke baquartier mosusu eza kuna kombo Matonge. Yango moni mpe biso présence ye awa na Matonge mpo na Papa Wemba. Eza anniversaire te, eza 5 ans ya liwa ya Papa Wemba. Yango moni présence na biso awa. Nangi naloba mpe mpo na Bajaponais, Bajaponais oyo bapesaki mbanga ke tokoya na deuil ya Papa Wemba. Tomona bango na baquartier, mobilisation ya kafu. Tozeli bango baya banda 6 heures, toyebi te. Masuwa ekangami na mai, avion esili kérosène, mutuka pneu toboki, soit bilembe ekauki te, ou soit moto okenda kosenga apesi yo te, mpo moto kosenga ye mpe azalaki na ta aya. Sikoyo boye te, eza nini? Bilamba butu tozosela bino ngonga, boyaka tomesana na butu na bino. Merci mpo na présence na nga awa, Chaku d'Afrique. Mingimingi eza makambo Papa Wemba. Omoni bato ebele bayeba te, bamibenga danger na bamusicien. Ngai naza danger, ngai naza danger. Sikoyo osala nini na kidanger? Mpo bapreuve ya Papa Wemba totanga, bapreuve ya Papa Wemba totanga na 2002. Yo oloba kolata abe na misika ya Congo. Tomona ata te odefile omaneke mobo nini mobo ya bilamba ebenga o rien. Mais bapapa oyemba na ba 2002 baleka ntina bamazantomo wana nayebisa odefile mindele mindele noir kaka Papa Wemba, hein? Sikoyo oyebisanga nini? Oyebisanga nini? Kidanger eza ya nini? Kidanger eza kaka ya poche ya minene. Kidanger nde mabunde ezovimba, ovimbaka na mabunde. Poto yango okenda yango wana, ovimbaka na mabunde. Mpe en plus boyebaka poto eza savon te, kosila te, toya kaka bwana poto. So na kini tolekaka bino meme na bageme na febe tomonanaka ti. Ah, Tchakou d'Afrique aya banouveauté maloba yango nangi nayebisa bino ke toza mpe na Japonais moko boye. Ye vraiment, en tout cas, na temps oyo aza na temps mpo azondimisa bato, azondimisa bato, azondimisa bato. Tala ta sikoyo na nsima na ngai mpe toza na bato oyo bafanfa baolata bilamba bamama, me abi aza Japonais. Yo moko okomprendre kaka, tala miso naa na eloko Papa Wemba akufelaki nango eza a na sac, eh, donc eza eloko mpe nakosala surprise na bato bayebi te. Papa Wemba alata nyonso, eloko atikala nango na suka oyo akufa nango eza yango oyo. Papa Wemba alata mapapa oyo natambola nango na saki, na protege yango jalousement, na protege yango jalousement, mpo Papa Wemba alata, mais alata na ndenge bato baolatela te, ndenge bato baolatela. Papa Wemba alata na ye bongo te. So okumisa Madilu, zala na miti système. So amuta Papa Wemba, zala na game, yebela mpe position na yo na ndenge bolwako. Toza awa Tchakou d'Afrique, eloko mabanga ezobima na saki oyo eza saki oyo elalisaka buku ya lopangu ya Congo, me natia yango lipapa ya Versace. Papa Wemba lala, tosola sikoyo na ndenge ya cadence. Zigi Marlin na besoin vraiment kota na biso, tosola na Zigi Marlin. Donc nde toyaboye makambo eleka nde fara fara, kitoko, elengi mpe elengi. Balobi mobola aliaka biloko ya posa na ye te, po ata oki posa pondu madesu matembele emonani sikoyo alia na ye kaka po atonda. Zigi Marlin, toza a etake Tchakou d'Afrique. Tchakou d'Afrique. Nalandeli maladi ya na mboka, me biso toyezwa biso te. Ouais, nayebi ke nayebisa yo Bajaponais bapesaki mbanga na présence ya Papa Wemba, babaki bakoya Bajaponais, mpo Papa Wemba azalaki Japonais oyo aboyaki relation na tailleur, asala relation na tailleur te, azoboya odimisele ye, alata oyo ya sur mesure ya ye. Mais take tomoni ba omona vraiment saper moninga ya tailleur badiminele oyo kaka mpona soki obi sur mesure lokuta. Ziri Marlin, namoni soin na nzoto, donc makambo eza. Yo oloba nini mpona Papa Wemba? Mpo kozala boye déjà tomona da style ya swagere te, tomona style ya Papa Wemba na présence no mpona day 5 atalaka makambo esali eza inane te, eza mpe akufi lelo te, me mindele nde baye elekeli bato ndenge Papa Wemba misa album. Olobi nini mpona yango? Ouais, rien à commenter, rien à dire. Liboso nanu oyo nakoloba, hein, que son âme se repose en paix. Papa Wemba moto asala makambo ebele, Matonge coin ti coin bayebi, Paris, Bruxelles, monde entier bayebi. Mingimingi na otelemela basaper, eh? Oyo batai wana eza ba, donc baa na sens te, baoganga awa na moi, awa na moi oyo nayebisa yo soi-disant léopard de Kifionton, soi-disant banani bakoya te. Ta ndenge naza Japon eza su te, elamba ya 1982 osokolaka onikaka, Japon ekomi tai. Ta nde nalati, donc nalati na collection naa te na Japon moko boye. Donc jupe ya Beverly bakangi bakangi batongi batongi te, naa na demi sumba, donc natelemi kitoko. Mwana ya Ferre Gola lisusu Alkaïda mauvais réseau, nabosani bino te. Ve nanga Fataki Mbala l'archevêque, makambo yango oyo oyo olingaka makambo ya sap. Donc Papa Wemba nde makambo eza une année te soki nini te, donc eza nde jour pena ke vakokisi 5 ans na kati ya mabele, il faut griffer nde na boye na ma chapeau alizaka na tunana, respecte kaka kapa Chine dindamo le magistère cameraman. Nayebi te soki ozwa ngai na ensemble ya costume ya barbara bibara nzim na basket ya mokes. Donc nazala na v na bomwana si tozwi ntango ovanda na v te, bave na nga bapetit gelo bayebaki bamakambo oyo. Mais nana Tchakou d'Afrique, à l'occasion ya Tchakou d'Afrique nde na zawa ya oloba ebele ya te, bomona na bilili, bomona na bilili toa na souci, toa na souci biso nde pena balati ya solo nde toa na souci ya makambo oyo. Donc marché central soki batali makambo bayebaka te motu wana aza na souci ya makambo oyo. Donc bopusana, banda toanda ozela bango baoya te, banda toanda ozela bango bazoya te. Bakoya na bango, me ngonga na bango ezali ngonga ya butu. Mais Chaku d'Afrique, batika bilamba butu. Te kasi te. Nayebisa yo, omoni mbisi tu na kati ya mai azaka mbisi, me babengama kombo moko te. Batika bilamba butu. Omonaki ngolo aza ne mpe kaka mbisi. Libundo aza ne mpe kaka mbisi. Wata, makambo nga na sona oyebi yango te, maître plein. Oyebi makambo nde tobandaki yango. Pour le vrai ndalwa, Bandal ne tombera jamais, Matonge oyo nayebisa yo tembe fukama. Matonge se Matonge Galiano. Oyebi makambo ya Matonge, donc biso ti totikaka Bandal mo po na place mosusu na safaka te. So nake Bandal nazongi na ye boye na Matonge. Donc nayaka awa mpo na Papa Wemba, tokoresoneka Papa Wemba. Présence na biso vraiment eza Papa Wemba. Eza elamba te. Comprendre? Nde toza boye, eza kaka identité. Idéologie père atikela biso bien sapé, bien rasé, bien parfumé. Yango na oloba soki DSLR ezalaka na zolo, elingi yoka sola parfait po ezwa rime. Po qualité eza awa bato bazondima te. Sola parfait ekomi ntina rond point molar, mais naza na Matonge. Sikoyo na nde toza awa bato baza, toza na espace oyo VIP, espace VIP chez Mama Rachel mwasi Nzambe. Mama Rachel mwasi Nzambe, trousse eleki mbongo koleka finka. Nayebi soki bakoleka te na mboka oyo. Panthère noire l'obscurité. Baleka te. Soki omoni na mokili bato bakokani mibale mibale, mosusu mabundi, mosusu makero, mosusu kofimba, mosusu kokonda, yo comprendre kaka ke mokili ya Nzambe eza bongo. Bongo mokili ya Nzambe. Comprendre? Eza mokili ya Nzambe. Po mokili ya Nzambe eza bongo, faut pesa différence ya bato. Différence ya bato. Donc ntango omonaka Papa Wemba otangi musicien kingana, omona différence ne ezala ya mai na mafuta. Po Papa Wemba makambo oyo asali, makambo Papa Wemba asali pe oyo etikala ekolongwa te. Jamais. Ekolongwa te, bamise bamisa ba album, mais bayibaka inspiration na oyo ya kala. Inspiration nde bandanaka po moto a train nde eza dirigeant ya ba oyo eza na nsima. Mais lelo tomoni batembe na bango, baotsa batemba mutakala, mais mootsa maboko na poche eza te. Ezalaka na temba lokuta wana. Tondimaka bino te po boloba makambo bien te. Tondimaka bino te po bolataka bien te. Ve beaucoup lalata tout, atika tout, yango ezosalema kaka. Donc soki oye na yo te na deuil, on s'en fout. Biso toza wana na messe, abe koko akozala na biso na messe wana, moninga Papa Wemba. Donc makambo ya Papa Wemba vraiment eza histoire moko eza molai. Soki tobandi tobanda obeta yango sikoyo, tokotanisa mpe ti bonane. Si, si. Bonane kokoma po bolamu yakenda de tala. Omoni lokola bato mosusu baolobake basali makambo mosusu ndeti akotisi na monde ya kilelo. Siloka moko elobama wana matro kilelo. Ye azobeta misika ya kilelo. Kilelo eza nini? Kilelo eza nini? Obeta misika esimba nango te. Yo benga kilelo, okomolanda bana mike, style ya bana mike. Papa Wemba azala ayeba ba afro, abeta yango ya ndenge obetela wana. Abeta na ndenge obetela wana te. Beta na ndenge obetela yango te. Tande place toza. Couloir bato bazobeta nde Papa Wemba. Couloir de star, couloir de Matonge. Ne tombera jamais. Okoleka te. Nayebisa yo bayaya toujours même moral, wata ayebi makambo oyo, donc tosoli calme bagaleno. Yaya makambo eza kafu. Moi place toza eza couloir, oyo eza famille, boye famille, boye famille, boye famille. Comprendre? Soki toloba makambo eza mingi ya Papa Wemba, biso toye a pona Papa Wemba. Mingi mingi nde papa. Papa Wemba, bomoni ba mystère oyo basali ba erreur na bango nde ba ye te. Eza pe mabe te. Papa Wemba alamuka te ato ye. Papa Wemba azalaka place aza wana, mais pona lisusu monument oyo bolobaki bosela Papa Wemba. Monument oyo bolobaki bosela papa aza héros, toyebi yango. Ba médaille na TV biso tout totala na palais du peuple. Si, si. Bopesa yango na ndenge ya mikate to ndenge nini? Toza pe na besoin ba monument oyo te bosela ba musicien lokola ya photo passeport ya mokeka moto ya pamba to bo. Tous les Gaulois, tous les gladiateurs, vous s'abonnez massivement na Emergence TV 1. Awa awa, et pas ya ndeko nanga Mido. Awa boma na masolo ya papa Hervé. Bobanda koyoka tous les masolo politiques, masolo ya Bible, masolo ya boyi oyo ezosangisa ba Congolais nyonso. Le général Audrey, joueur à la table, ça avant dans la bande, vous s'abonnez massivement na Emergence One TV, meilleure chaîne YouTube.